Ma copine ya kobeba nada na Brazzaville. Ya na uti restaurant. Onga kolia. Eh, taxi taxi. Bonjour papa. Eh, taxi comme ça na na wenze makelekele na mongali na potopoto. Je comprends pas. Tu comprends pas nini yo oh za mobali nde mpo azalaka ko ozopesa nga ba itinéraire ebele donc nazo comprendre te quel itinéraire. Papa, soki ozali na besoin napesa tirette to itinéraire nabi oyo naokende nde nayebisi yo. Mponi bino mibali ya mwindu bozala makambo elengi te boye. O ye balobaka te kosi jamais nayebisi yo da place naokende. Omo makemba ya kotumba ya chauffeur, bachauffeur abe baza aokumba aodenso na mabulu mpo asimba mpo na poitrine. Nayebi da barasi na bino. Kende kende nakoriske bino wana chauffeur ya mwindu boye endino ngamese ngam natangisako za mayele. Papa, nga mpe na Brazzavilloise, oyoki? So de anode nabali Brazzavillois, nga mpe nakomi Brazzavilloise, naza problématique. Pantalon ne kuna bafinga mibali te, me yo mepembe na oyo nafingi yo. C'est comme ça. Omoni nde yabo ata bataxi basali fier biso na Kini, tobetaka makolo so wana mbongo ya taxi te. Oniata ngo na makolo kwa nake masina nde bocomprendre. Ika bataximen fier nayebi te boya osengo nzoto mokolo mosusu.